Bonjour peuple de Dieu, émission na yo messant kolanda tous les temps et Dieu est capable de bandir de tous les côtés aux na lingos besika na yo olanda mission attentivement na yebi ke ndenge bolanda ke mission oyo bozalaka décidé na lingi bo s'abonner na chaîne oyo j'adore ministrer à tous les temps be mission banda koleka na TV à tous les temps be mission banda koleka na chaîne na yo YouTube pona ko la j'adore ministrer okolala décidé obanda ko toujours ba émission oyo zolobela toujours makambo oyo pesa espoir na mitema bato ezoki na mitema bato bamoni ke nzambe asila émission oyo koyebi soki nzambe asila te nzambe azali kozape chaîne te landa émission attentivement na yebi ke nzambe alola akomimonisa na baproblème oza nango e na lisungi ya nzambe apesi biso teme moko tolobela na moment oyo miracle de Dieu amène la confusion bikamwisa nzambe ezomema moko ya buliyeki nde teme pourquoi balobi ke le miracle de Dieu amène la confusion parce que makambo ya nzambe ekamwisaka bato makambo ya nzambe ezalaka il faut comprendre il faut zala moto aza molimo il faut zala moto aza na spiritualité soki oza moto oza na temps charnalité okoyeba te makambo ya nzambe nini esepasaka c'est pour ça tobi que le miracle de Dieu amène la confusion et nzambe alola apambola yo nde teme oyo nzambe apesi biso toloba na mois ya octobre oyo liboso ya tous les peuples balanda biso nalingi ozwa bible na yo totanga liloba nzambe elongo na ensemble afin que toyeba pourquoi nzambe alola pesi respiration ya teme oyo pourquoi nzambe alola alobeli na ntina likambo oyo nalingi tosala prière ya mboto yoka liloba nzambe ensemble na onayebi ke okozala desi te tosambe na kombo na yesu masiya alleluya yawe nzambe alola papa natiki libota mobimba oyo badispose ntan ya kolanda émission oyo Dieu est capable éternel Dieu de tous les côtés bazali nzambe alola pesa bango eyano pesa bango réponse na bamituna mpe na baquestion oyo bazotuna liboso na yo éternel Dieu yo nde olobi na makomi na yo awa na teme oyo opesi biso tolobela awa le miracle de Dieu amène la confusion éternel Dieu tika moto nyonso to akoyoka teme oyo mosantu na nga amona makasi na yo ayeba oza capable au nom de Jésus Nazareth tolobi amen. Bien-aimé, fongo la Bible na ototanga le banzambe ensemble na yo na mukanda ya Jean chapitre 9 verset 1er jusqu'à 9e verset. Donc Jean chapitre 9 verset 1er jusqu'à 9e verset totanga le banzambe na kombo na Yesu. Jésus vit en passant un homme aveugle de naissance. Ses disciples lui firent cette question. Rabbi, qui a péché, cet homme ou ses parents, pour qu'il soit né aveugle? 3 Jésus répondent. Jésus répondit, ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, mais c'est afin que les œuvres de Dieu soient manifestées en lui. Il faut que je fasse, tandis qu'il est jour, les œuvres de celui qui m'a envoyé. La nuit vient où personne ne peut travailler. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Bien-aimé la lingi Olanda lecture malam. Tokitina 6. Après avoir dit cela, il cracha à terre et il fit de la boue avec sa salive. Puis il appliqua cette boue sur les yeux de l'aveugle et lui dit, va et lave-toi au recevoir de Siloé, nom qui signifiait envoyé. Il alla, se lava et il se retourna voyant clair. 8. Ce voisin et ceux qui auparavant l'avaient connu comme un mendiant, disant, n'est-ce pas là celui qui se tenait assis et qui mendiant? Les uns disant, c'est lui, d'autres disaient, non. Mais il lui rassemblait et lui-même disait, c'est moi. Lui, il dira, donc, comment tes yeux ont-ils été ouvertes? Il répondit,
L'homme et là Jésus a fait de la boue, a oint mes yeux et m'a dit, va au réservoir de Siloé et lave-toi. Et je suis allé, je me suis lavé et j'ai recouvert la vie. Et il dira, où est cet homme? Il répondit, je ne sais. Zambalola pambola yo. Bien aimé, c'est pour ça que le bique bikamu sanzambe memi confusion. J'espère que tu as entendu lecture comprendre. Balobi awana neuf. Les uns disant, c'est lui, d'autres disaient non, mais lui rassemblait et lui-même disait c'est moi. Bible lobi que moi na mobali moko azalaki aveugle de naissance. Aveugle de naissance. Jésus na koleka tant autant na neuf. Bible lobi que na koleka Jésus amoni mwana mobali aveugle de naissance. Ba disciple batuni mutuna. Papa nani yango asumuki po mwana mobali abota aveugle boy. Ba disciple batuni mutuna. Jésus répondre. Eza mwana mobali otenda asali lisumu. Eza ni ba parents na ende basalaki lisumu po abota aveugle. Mais eza po na misala ya tata na nga emimonisa malikola vi na ye. Eza po misala tata na nga emimonisa likolo ya vi na ye. Donc eza ye muta sumuki te ni ba parents na ye ba sumuki te basali loko mabe te po abota aveugle. Mais eza nga moko nzambe. Nde mutu nasalaka abota aveugle fait que les œuvres de l'Éternel soient manifestées à lui. Bible le dit que les œuvres. Lorsque bazo be les œuvres ça veut dire quoi misala. Misala bonzambe etalisa malikolo ya mwana mobala abotamaki aveugle de naissance. Bible lobi que Jésus a craché. Azui so ya boaki na mabele asalango mélange apakole na miso alobi kende kosoka na Siloé hormone. Lorsque kosoka na Siloé Bible lobi que na kozonga na ye amoni directement clair. Tant amoni clair ba voisin bazalaki tout entour na ye batuni ye question. Oyo ezali mwana mobali oyo azalaki aveugle to ezali ete. Ba misusu babite ezali ye. Banso habite eza yete me ye moko moto abika kibika mwanzamba lobi ke eza ngai. Moto bomi tu na ba question. Yango to lobi tem na biso bikamu isanzambe ezomema confusion. Bikamu isanzambe ezomema confusion de tem na biso. Ba voisin batuni ba lobi ke eza mwana mobali to yebaki mandia o abandya ko senga biloko na nzela te to eza yete. Ba biso alobi ndire baza ressemblance ndire bakoka ndire ezali ye ndire yete. D'autres personnes bi yote eza ye mususu abite. Eza yete me ye moko moto abikaki makasa nzamba bina konti bozwa buli ye. Na konti bo potana eza nga moto boyebaki azalaki mandia. Me nzamba lola abiki singa. Bien-aimé, émission dans le but qui est pour nous. De tous les côtés zolandanga, peuple de Dieu, moi n'enzambe nyon surtout, maman, papa et l'engue. N'appelle na koleka nanga na chaîne na YouTube, na télévision, na bois qui mis na moni peuple belé ba na kata souffrance, peuple belé ba bika peine, peuple belé ba bika minyoko, ba na nzambe belé ba bika souffrance. Bible lobi ke a passant Jésus na koleka amoni aveugle. Ngape na koleka na ba chaîne ya TV. Ngape na koleka pe na ba YouTube. Na se trouver que eza na base belé ba obika passe. Eza na mibale belé ba obika passe. Bien-aimé, yanga disciple o atuninga motuna passe au peuple bazomon. Ezali ba boti na bango, ezali ba parents na bango, to ezali masumu na bango moko. Bien-aimé, disciple à tout qui Jésus mutuna, mais un disciple c'est le Saint-Esprit. Il y a un disciple à tout mutuna, c'est le Saint-Esprit. À tout mutuna, mon serviteur, peuple nanga banyo comme la France, peuple nanga banyo comme la Mboka Brazan, peuple nanga banyo comme la RDC. Ba paso bazomona o eza bango nde basumuka ki to eza ba parents na bango po banyo comme nde banyo comme
mais à qualité ya mwana nzambe na répondre na Saint-Esprit eza ba parenté eza kindoki ya quartier te eza kindoki ya famille te mais eza mpo nzambe alola amimonisama na bavie ya bato nyonso to bandimaka nzambe te ki aresistaka pasi ozomema na vie eza mpo nzambe alolaki soki aresistaka yo moto ondimelaka nzambe te oboyaka makambo ya nzambe c'est pour cela pene ozomema na vie na yo lelo eza nango kokindoki ya famille te eza nango kokartier baloki yo te nzambe alola nde apinir yo mpo oluka ye plus okoluka ye okomona clair ya yo motuna ya mwana mwasi mobali ozolanda nga na émission oyo kindoki ozokanga bato bandoki na famille ozokanga bato bandoki na quartier eza ni ya famille ya mama ni ya famille ya tata na yo ni ya libanda te eza nde ondimelaka nzambe te c'est pour ça loko ondimelaka nzambe te nde ozotraverse na bamoment moko eza difficile plus okondimela nzambe nzambe alo abenga biso ke okomona clair mwana mobali na bible totangi nga na yo lecture babiki azalaki aveugle de naissance badisiple batuni mutuna eza ye nde moto asumukaki to eza bapapa nde moto basumukaki yesu alobi eza ni papa na bango ni mama na bango me eza nga moko nde nasalaki boye afin ke misala tata na ngai emonisama likolo na ye lorsque alobi zèvre eza misala yo mpe ti ndenge ozotula boye eza te kindoki ya famille oboyaka no ondimela makambo ya nzambe ozapaka makambo ya nzambe okokomona émission balobela sur jésus olongoli chaîne wana siko okobala ndenge nini bando okotisa bademande baozwa ye te parce que ondimelaka jésus te jésus nde moto abloke o makambo na mosala baninga bapromotion ezomata yo mataka te mpe te bimia yo mpe te omati te oza kaka toujours caporal parce que ondimelaka jésus te eza nde nzambe nde moto afrene makambo pandaka yo kondimela jésus okomona pete wana ekobima pandaka yo kondimela jésus okomona libala wana ekobonga pandaka yo kondimela jésus okomona stérilité bapesa yo wana o obotaka te kita dika yo obotaka te nana obika yo obotaka te nyonso tu wana eza zèvre misala nzambe etalisama na nzoto no afin ke ondimela ye soki ondimeli ye kaka nde nazoloba na te vao na mwa octobre oyo yo mpe bakobenga mpe mama bana na mwa octobre oyo yo mpe bakobenga yo mpe papa ya promotion na mwa octobre oyo yo mpe bakobenga yo parmi bato bavoyage na mwa octobre oyo bible elobi lorsque jésus abikisi mwa mbala na zongi bavoisin bazalaki tout en tout babiki o ese ezali junior oyo toyebaki azalaki aveugle eza ndire ye bazwi confusion eza ndire junior neti junior te mais junior ye moko adeside alobi vérité abiki moto bolobaki eza ye te eza ngai oyo boyebaki mandia bamonisi nga mpa nzambe alolo bien aimé na momo ozolanda nga kontate biso na banimero eza fiche yo moto ozobala te yo moto ozobota te ya yambo kondane bafamille ya yambo kondane okindoki ya quartier mpo nasala bamasumu ebele ekitadiki eza mpo na masumu ebele mpo nasala makambo mabe na lepase nange ebele ekitadiki eza mpo na wana bonso eza nzambe moto afreno makambo mpo oyeba kaka aza nzambe oyeba ndeni ya yambo kondane famille na bino baza na kindoki ya yambo kondane kotambola notambola ntango so otambola bientôt mikondane wi eza likambo te mais benga biso na banimero eza fiche tokoyebisa yo ezali yo moko to ezali nzambe soki eza yo moko tokoyebisa eloko nini okosala soki eza mpe nzambe nzambe mpe akoyebisa eloko nini okosala mais kokondane na mutu te ke eza kindoki ya famille ya biso moto esalanga boye j'espère que na époque ya mwana mobali azalaki avec de naissance ye mpa kozala bandaki kokondane bato eza kindoki ya famille na biso mais nzoka ndeki yango kindoki ya famille te nzambe nde moto asalaki ebongo bible obiki afin ke gloire na ye etalisama na ye nalingi nayebisa na yo yo moto ozolanda nga confusion ekotaki na bavoisin ke eza ye to eza ye te nalingi mwa octobre oyo yo mpe vi na yo emona clair afin ke bato bazwa confusion batuna ke ezali zizi atunde mboto eza zizi atunde mbote ezali igeti oyo toyebaki to eza igeti oyo toyebi te ezali joli abedi to ezalaki joli abedi oyo toyebaki te ezali debora to eza debora oyo toyebaki te
na lingi na vie ya batu na mwa otobo bakota confusion balobaki wana ezali j'adore to ezali j'adore te parce que moi octobre nzambe aloba bino yebisa na yo vie ne fait mona clair mais okomona clair comment lorsque okokroise ye lorsque nzambe aloba kotombola miso na bwaki amoni yo parle omoni clair mais na kati ya émission oyo pendant ke nga da namoni yo yebaki nzambe aloba mpe déjà moni yo. Mais le problème, contactez biso na ba numéro. Yo moto zobota te. Yo moto libala no za na problème. Yo moto ba démarche za na problème. Nzamba moni yo pendant que nga na moni yo directement nzamba moni yo. Na Brazza bozolanda nga, na France bozolanda nga, na Cameroun, na Turquie bolanda nga. Ba démarche ba na bino za ba problème, za ba difficulté. À tout le temps refika ke yaka refi. Contactez biso. Pour des gens à la monio. Bien aimé, bilobi que Jésus a craché qui n'a ma belé. Pourquoi Jésus a craché qui n'a ma belé? Parce que Jésus comprend. Il faut zongiser au commencement. Il y a création. Jésus a zongiser au commencement création. Ça veut dire quoi? A zongiser na forme à ça qui biso na ma belé. Abandonner les sous ya sika. C'est pour ça que Monique a vu so ya aboua qui na belé ça dans un mélange. Azui so abaka mabaya sango mélange na zelo pendant que ngalo to uta na zelo apakoli mo mbali oneloni alobi kendo sokwa na siloé na tinda ki eza mai na liloba nzambe présenter bo moyi l'eau symbolise la vie est-ce que osoka mai donc nzambe apesi ye bo moyi mususu miso emoni bulu yeke koti na bavoisin eza ye te ndenge eza ye mais ye moko abiki ezanga tika mo otobo oyo moto nyonso to amonaki oza eloko te Zambo amoni yo lelo na mois octobre oyo akotisa confusion pendant que kobenga biso na ba numéro to ko prier pour na yo tala même ata papa abocho akolobaki oyo eza mwana nga na bota to eza ye te mobalo ayebi oke oconcevoir ka lisusu te ayebi ke mwasi na nga concevoir ne lisusu te azane sous zemi te ma akozala surpris ya koyebise ke nakangami na zemi autono au conservoir ndenge ni banga pe na habité na la daki ka ke mission on a TV ba bi ke nzamba moni biso pendant que la benga ki l'homme de Dieu on attend à prier pour na surtout ka na conservoir yo mutu ba demande kota ba ya no la kote benga biso tant ba otuna ke yo bandi musande ni nga pe na habité na daki ka chaîne j'adore ministrer na YouTube apuyaki po na nga pasteur on a prier pour na ngamba mo na ki ba benga na musana ndenge sala mi nga pe na habité. Dans la mois octobre, il faut avoir confusion. Il faut avoir confusion. Et ça, la mine dengue, nin. Mais il y a ça, Nzambe. Autre landa qui na chaîne. Na YouTube, to benga ki Nzambe wana. Nzambe na kwa mona kibiso. Yenda pesi biso misala. Yenda pesi biso ban. Yenda pesi azong sisusu. Bolingo makasi na libala nanga. Yo mutomo libala etambo la confusion. Contactez biso. Numéro moi les affichés. Plus 243 plus 243 89 9200 787 plus 243 82 29 71 664. Contactez biso na numéro parce que nga na monio déjà na moni na passe na yo na moni na souffrance na yo na moni na problème etungisa yo mais na posa yo moko ko le problème au contacter biso. Comme ça, na la kisoma yo koko sokol. Ya yo za silhouette, ton choix yo au nom de Jésus. Bo tout longwe. Ton choix yo au nom de Jésus, nzamba lo se manifester. Ton choix yo ke kota prière bo sala bo zongi sa bo nzamba lo se manifester. Lorsque balo bela silhouette za maïté parce que balo ke la parole de Dieu c'est la vie. L'eau est symbolisée liloba nzambe. Et là, le service soit retenu ça on va maïté. Donc au nom de Jésus ça va se manifester. Stérilité est longue. Zamba la pambola yo. J'espère que la paix si merci na mutunyo sur 8 ans ya kolanda émission oyo j'adore ministrer et Dieu est capable. Émission tout le temps mais sans kolanda Zamba la pambola yo de tous les côtés la émission na mboka Libanda na mboka Congo et na yebi que ceux qui bo bengi biso bokozala de citer pour na ba solution pour na yebi que Nzamba lola na koleka na émission o amoni ba passe ya peuple na ye benga biso Nzamba la komi monesa alors na pesi bino ba bayi tokutani na d'autres opportunités
il y a émission Zambalo Européen biso sous toloba liboso peuple de Dieu n'abi que vous la décité. Alors na yango na pesi babai bo s'abonner na chaîne J'adore Ministry. Bo s'abonner à tout l'état pour s'abonner et nzambo anga akomi monisa. Alors na pesi mbote na bana nyonso tu église ya maison de récite bato nyonso tu pour confier na nzambe ya dadi na bino et na pesi mbote encore na mon papa biologique major Willy Binengela Machala et major Willy Binengela Machala na mama Zizel Kebolo na pesi bino mbote ndenge bozwi tant ya kolanda émission oyo bana nyonso tu ya maison de récite Maman Jolie Abedi prophétesse à Makasi na maison de récite, ma sœur Déborah prophétesse à Makasi na maison de récite et bana nyonso tu maman pasteur Saint-Tuche et moi c'est apôtre Serge Ngambo na pesi mbote maman pasteur Saint-Tuche Mbidi Machala Zamba lola pambola yo parce que 8 ans il y a kolanda émission oyo et Dieu est capable. Alors na pesi bino mbote na pesi encore mbote à mon père spirituel pasteur Ali Kabeya et na maman na biso maman Sandra moi si ya papa pasteur Zambalola apambola bino yebele. Merci encore na caméraman aux 8 ans ya kozwa image opeleka favorablement mon centre lola azong sebele tokutani na d'autres opportunités. Bye.